Mbote mbote na balandi nyonso émission savoir plus na pesibino ba gros bisous bisika ba oyanga ba vandi. Talaka l'appartement de la presse congolaise na pese akabileni. Toujours na kati ya Adonai Info TV. Bango kuna balali. Bisoko to tonvu muki. Donc ezande makambo na kati ya Adonai Info TV. Nde nazo pesa mo ba mbote na ba oyanga o ba soutenir kanga tango nyonso. Nazo mona Amperex Semak na kati ya France. Pourquoi na moi la mon cœur na Kombo Claudio Bokelo oiseau soutenir vraiment ba orphelinat sans orphelinat zama pambolo papa social papa Claudio Bokelo na Patricia Bokelo le la patrimoine de la presse congolaise na ye na yaka na eli susu kokuta na maître Gege spirituel nyombo moyebiye molobeli aba na komi na king balbi yenda zoniata yende bangote bango kuna bazabi keko yenda olobela yango to kuta na e to beta masolo na likambo o etali bandoto est-ce que mutu nyonso lotaka est-ce que mutu nyonso lotaka ndoto ezanini yango na kena ngambo ya Regine zo senga na Aristote Banza hein moi mobala boyena mafuta hydroquinone fongola biso vraiment image bisika Tatiana Mbungo moi la mwasi ya mbinja zali avandi na kasi ya Staff Pacifique na kati ya commune na King. Amon a vraiment maître Gege. Yé wana la memi na kati ya Adonai Info TV. Merci à vous Aristote Banza. Moi la mobile a boya mafuta hydroquinone. Ndengo fungoli biso vraiment image. Bisika Kandini Yumbu wazali moi la mwasi ya pembe. Ya respect na kati ya Flat Pacifique longo na grâce kupanda. Bala basi ya solo basa la fierté katina. Pacifique ba sepeli ba moni maître Gege ye le susto ye na ye to betande masolo na likambo etali bandoto mbote maître Gege mbote boni santé malamu kimi ezali mais ba senga voyage ki okendaki Goma ozonga mu colonie na umelaki vraiment te na salaki juste une semaine et puis na ekozonga susu na Kinshasa. Kuno sali sakaka batu kande za la ratonde. Oui, musala na ngai ngwana ngana na mama susu na sala rate. Mama na ngai o na sala ka eza yangwari salika ko aider batu na za espère relation d'aide. Donc c'est ça. OK, merci maître Gege et le koto vaneli vraiment awa tozo bila likambo etali bandoto. Tolingo ebisa biso ndoto ezali nini? Ndoto ezali voyage oyo moto azali ko voyager vers le monde tridimensionnel. Donc nde tozaboye tozali na royaume oyo monde ya 5e dimension. Et puis tant tolalaka nde toyo ko voyager donc babengi on peut lisusu état modifié de conscience. Donc tant tolalaka ezali loko la voyage esprit na biso longa na monde oyo et puis ki na monde mususu pona ko vivre ben expérience mususu na royaume ya monde très dimensionnel ezali monde moko oyo eloko nyonso tu mutu alukaka a trouvaka yango na même moment esengaka tante ezali monde moko oyo temps na espace ezali ko exister te na kati ya monde wana na kati ya royaume wana puis royaume wana ya bandoto soit ba rêve ezali royaume oyo biso nyonso tout ba être même ba être non sensitive ba être sensitive tel que le kola biso ba nzete ba donc banzete tel que nature et puis ba astre bisonyo ba être humain bisonyo surtout tokendaka kokutana isika moko zomona na kati ya mondo wana puis na kati ya mondo wana tozana ba makambo ebele tomonaka na kati ya mondo wana o esprit na biso esalaka ba expérience nde bazobenga yango rêve. Donc c'est ça. Tonto eba est-ce que mutu nyonso vraiment alotaka ndoto? Oui, mutu nyonso tu alotaka ndoto ezana mususu oyo aza ko kanga ndoto eza pe na mususu azali ko kanga ndoto te mais ezali pe na mususu oyo ça dépend
ça dépend il y a ba monde où tant mutu azali kolala ba monde nini où esprit na ezali ko se retrouver parce que tozali lokola neti na 4 zones na 4 zones na ezali lokola ba tel que to bengaka ba continent zomona ba monde où tant tolalaka où esprit na biso isika ekendaka tozali na monde ya liboso où ba bengi yango monde soit état alpha des bandits dans oya liboso tant to vivre boye ezali beta tant to lalaka to pongi bandi ko ya momuke nde ezali zone oyo soit monde oyo soit continent oyo pour la compréhension ba bengi yango alpha sommeil léger et puis ce qui mutu alongo wana esprit na biso ekitaka ndenge wana ntango ponge bandiko ya tobandaka nanu na ba monde ya bongo monde tel que oyo babengi alpha et puis tokolongwa wana tokokita lisusu na zone mosusu oyo babengi theta état theta ou soit zone theta wana ou soit monde soit continent mpona compréhension nde nazoloba yango wana nde bandoto ezalaka bisika wana bandoto ebandaka esika wana donc c'est-à-dire esprit ya moto ekomi alerte bandi sikoyo kovivre expérience mosusu et puis baexpérience oyo azali kovivre wana ezali na baesprit oyo azokutana na bango sensitive na non sensitive oyo nyonso tu na ye na baesprit wana oyo nyonso motu alingaka soit alukaka directement esalamaka sans que ezwa tant lokola neti na monde physique nde ezalaka eloko nyonso moto azali koluka ezosenga il faut temps mais kuna ezali ke eloko nyonso tu moto okolinga mona même na ndoto moto alobi na kena kwana na osomba voiture akemba mo osombi voiture kompe mo na jeep nani tout ça na ndoto eza possible dans monde ane ezali tout est possible même ata moto alobi kana osala mabe usat na osala eloko moko bo ezali positif nyonso osala nazobala tout oyo alingi opaza conscient mosusu ezali oyo ezalaka na kati ya mémoire na ye akopo kosala ba action oyo alingi même ya malamu to ya mabe na kati ya monde wana babengi royaume très dimensionnel soki mutu alongwe wana esprit na biso kitaka lisusu na zone oyo babengi delta nde ezali eta moko soit monde moko ezali sans rêve donc mutu kolota te nini te tranquillité calme zomona nde ezali eta delta zomona bato bakomaka ti na zone wana soit na fréquence wana ou soit na continent wana bango wana nde bazalaka na difficulté ya kolota bandoto mais kolota bandoto ezali fonctionnement ya esprit ya mutu nyonso tu ata bando olotaka ne nyonso tu te akoki mpe kolota mais mingi ezalaka mpe baoyo balotaka te ezali bato mpe bapreparaka mingi barêve na bango te mutu akoprépare rêve na ndenge nini est-ce que mutu aprépara mpenza rêve préparer rêve mais kopréparer sommeil parce que eza très important mutu faut avant alala il faut préparer sommeil na ye na ndenge nini oui ezali na ba technique oyo mutu akokosala mpona kopréparer sommeil na ye même ata bisika alingi akende makambo alingi avivre baexpérience alingi avivre akoki kopréparer puis koprotéger même sommeil na yo ozomona parce que na kati ya sommeil tout est possible parce que na temps wana tolongwe na état physique tokei to voyager tokei na monde ezali très dimensionnel na monde très dimensionnel kuna tozali mutu azali ko vivre ba expérience ebele bato azokutana même na ba esprit mauvais bon positive négative nyonso tu baza kokutana wana siko alors ce qui mutu a préparaki pongi na yeti na journée parce que soir butu nuit mutu préparango na moi mais journée il faut mutu préparango na butu ezali très important bato ebele bayebaka te okomona mutu akei kaka alali ndenge wana or que bandoki même bato basalaka bapratique ezali négative akoki koya pe a procéder na kati ya esprit na ye a pénétrer na esprit na ye koti na kati ya fréquence na ye akoki ko manipuler soit ko sala ye makambo ezali positive ou négative ezana ba répercussion na kati ya corps physique na ye zomona même ata ndoki
soki alingi asala o mabe akosala wana corps oyo ezali physique te ndoki asalaka mabe kaka na bakati ya bacorps oyo ezali spirituel wana babengi subconscient ntango tolalaka wana ozomona alors na kati ya monde wana tout est possible ozomona eloko nyonso mutu alukaka oyo ayebi kosalela bacorps wana akozwa yango ozomona mutu nyonso asalelaka mpe corps wana oyo ozoloba mais ça loban mutu nyonso asalelaka yango eza na bato baza conscient ayebi ke azosalela bacorps wana tel que subconscient ozomona parce que tant tolalaka conscient na biso ekomaka bloqué oyo ekomaka kovivre baexpérience ezali esprit subconscient ozomona mais ezali na baoyo bayebi kosalela yango tel que lokola ngai moko nde nazali awa nayebi kosalela bacorps na ngai mosusu mpi pongi na ngai avant nalala na protéger même sommeil na ngai mpona baesprit oyo bazali négatif bakoka koatteindre ngai te somona parce que soki na protéger même sommeil na ngai te ndoki akoya akosala nga nyonso alingi asala akokanga ngai akoki kotianga maladi akosala tout parce que na kati ya eta wana tout est possible parce que moni makambo ebele oyo esalamelaka bato na moi moto azomonaka akomi frene makambo ezali kotambola malamu te o balingaka te babiloko nyonso tu wana meme ata bandoki baprépare yango na butu ozomona na butu nde basalaka makambo wana nyonso tu bakangi nde baloba ndoki apumboka na butu kopumbwa na butu wana ezali ndeni ndoki ayebi kosalela bacorps wana mosusu wana oyo bato ebele no baseve na yango te nano bamiyebi te ozomona ntango moto amiyebi akoyeba ke nde nalali boye ezali voyage mobimba nde nazali kosala donc faut na préparer voyage na ngai na eleka malamu nakutana na makambo malamu nakutana na baesprit moko bazali positive nayeba mpe bisika nini oyo esengi ngai na voyage ozomona pongi ezali kaka te moto alali repo te moto akovivre baexpérience mosusu parce que baexpérience wana ake ovivre yango na monde mosusu soit na état mosusu na kati ya eta wana sikoyo baesprit nyonso tu biso nyonso tokomaka esika moko na moto azala na poto na moto azalaka na nini distance ezalaka lisusu te na kati ya monde wana tout est possible donc cetadire so moto ayebi kosalela bacorps wana azali mabe akokanga yo excuse akokanga yo na corps wana akobebisa ya même makambo na akosala oyo nyonso alingi asala na corps wana puis eza na bamanifestation na corps physique oyo zomona exemple nango omona kete mutu eloko nyonso asalaka peut-être na butu to banda obeta bale naningana kene peut-être na pisse usat na suba naningala moni pe mutu asubi na bilamba pona ezaka corps na eza ye monde azo vivre ba expérience wana zomona donc c'est-à-dire so pe mutu asali yo négative kuna eza na manifestation na corps physique dès que kozwa temps pona se manifester na physique zomona ça dépend mais ekosalama bon c'est ça tongo tuna sumo tuna moko est-ce que mwana ya bébé yepe alotaka ba bébé ya ba 1 mois ba 2 mois ba 3 mois bon pe balotaka bandoto oui bon pe balotaka bandoto azali être humain alotaka ndoto alota bandoto mais na moment wana nanu abandi akotisi vraiment ba programme ebele te bandoto mingi ya bandoko lota abandozonga mingi na nani na passé na parce que pas vivant pas bon mais oui bon anti nte mona ya na mukili bongo ezali muto ya sika na mukili non a vivant déjà ayende kosala ba expérience mosusu zomona pas olota par rapport à la vie passée na olota même ata futur na epé ndeni ne go kozala et bon balota rami bandoto bazolanda e salama pe bato belé azokima mbangu mais ndeti azokima te mutu azokima azoforce mais azokoma te est-ce que tu elakisaka nini vraiment na bandoto elakisaka nini azolota ndoto azokima te mais yango nalobi ke na kati ya monde ana tout est possible so akutani na baesprit moko boye azali négatif soit bato moko boye être humain moko boye être wana ekozala mpe humain ekozala mpe baesprit non sensitive alors na moment na soki adleki moto wana na énergie moto wana protégeaki sommeil na ye te alors ya osala nini akomagnétise osala ye télepsychokinésie ozomona amagnétise na mosika mpe apesa ye kilo même ata azokima akokima te ye azocomprendre ata komi na kilo mpe moto wana osala ye nyonso alingi asala ye parce que aprotégeaki même pas sommeil na ye aprotégeaki voyage na ye te bon baoyo balotaka azopumbwa lokola superman wana tokobenga kindoki toka ndoto kaka azane normal mais ntango nango alobaka ete
tant tout ça le voyage wana to kinda na monde ezali tout est possible ozomona na kati ya monde wana donc so ata yo soko lo bopumbo ato lingo komana olotaka bandoto to msumunu za na mbongo ebele na ndoto wana ozomona monde wana ezali ndenge wana de iloko nyonso mutu akoki koluka eza te ke phase elango na physique nde ezalaka fona ezela mwa wana te kana minute wana ntango aza na mposa voiture azwi aa na mposa mwasi azwi donc monde wana ezalaka ndenge wana ozomona meme ata na mposa na yo akozwa yo ozomona alamuki mpe bando olobaki soki siko ayebi kosalela bakor wana abando osalela yango consciemment aezwi yo meme na butu nde balobaka wana bautilisaka ye na butu wana basalaka boye donc c'est ça tanto moto aza protégé te oyo ayebi kosalela bakor wana akosala yango ozomona oyo moto amonaka ke alali aloti azopumbwe ezali azosalelaka baénergie na ye donc eza kindoki te d'autre madi te ezali kindoki te ezali kindoki yango mpe kindoki ezali spiritualité oyo biso moko tozalaka nango ti kindoki elingaka bon ça dépend ndenge badesine mo wana kindoki sorcellerie badesine yango kaka na baaction ezali négative mutu ntango alingi koboma mutu ntango alingi kosala batia yango bongo mais en réalité kindoki ezali lokola moto olobaka spiritualité mais na lingala nde balobi kindoki po bakoko na biso mpe banda osalela spiritualité mais siko spiritualité bakoko na biso banda osala babenga yango nini kindoki ti ato tuni bakoko na biso bato nyonso banda osala spiritualité na baepoke na bango na basiècle wana baloba banda osala nini munoko nini bango bakoloba biso to babenga yango nini kindoki somona eza baeglise catholique nde moto moni babebisa bamo mosusu na baimagination na biso bon bacoloniser biso c'est pour cela ndo omonaka te baterme mosusu ebimaka lokola même ta science oyo kaka mo science nalobango même na bémission mosusu mo science eparaître mpa bacongolais na mitu na bango déjà momo ezali négative mais ata caméra ezofilme biso eza nini esami na nini na science voiture tout oyo tozosalela même bilamba tola te ezali science ozomona science ezali connaissance momo n'est pas bacongolais eza na ndenge mosusu bango bazali kozwela yango ndenge moko monaka bamo lokola kindoki ezali bapouvoir oyo ezali universel naturel tout le monde ezali partout mutu nyonso akosala yango mpe ebele basalela yango kutu sans ke bayeba mais balobaka ke te kindoki balesa ye kindoki akolesa ezali mpo bamodifie cerveau ya motu alors oyo mpe ezalaka epai ya motu nyonso ezali lo nyonso motu alukaka na monde wana azwaka yango ezosenga tenter donc l'essentiel a penser nango kaka esali mbala moko ozomona ok maître Gege pardon ndani na kati yo question moko elinga na moto tozosolola ebongo na basalaka mingi bavoyage ya baistral balalaka pete soki basalaka bavoyageaka na ndoto to eza ke base transforme na ngapana baisika wana ezalaka mpenza nini voyage astral esalamaka même ata bon voyage astral mingi baza na forme ndenge bato bacomprendre yango soit ndenge baenseignement comment baenseigner bato tout le monde asalaka voyage astral na ndenge nini mais ntango olalaka déjà eza voyage mobimba ozali kosala ntina otaloba bango na ndoto ezali voyage oyo tozali kodeplace kokende vers la monde très dimensionnel na kati ya monde wana nde nalobi ke ezali monde moko boye eza vaste epuis ezali monde moko boye oyo ezali na ba mystique moko ya makasi esalamaka na kati ya monde wana epe ezali na monde moko oyo eloko nyonso tu oyo moto alukaka esengaka te ezwa tante mais na monde physique esengaka temps ozomona alors ntango biso nyonso tu tolalaka ezali voyage mobimba tosalaka nde nautaki koexplike tozali na bazone wana ezali bamonde oyo biso tokendaka bacontinent tobandi na oyo tobandi nde babengi yango bazone
zomona ba zone wana to bandi na zone nde na lobaki zone beta nde tozali boye et puis monde alpha après monde alpha to yaka na monde theta puis theta to kitaka na delta zomona ezali ba monde biso to voyager ata mutu la ça dépasse ko monde nini oyo mutu azali kusukela soit continent nini oyo mutu azali kusukela na kati ya chaque continent ezali na ba pays wana bazobenga lokola ba fréquence parce que la fréquence na ba olobani parce que biso tozalaka connecté na ba monde wana on nde ba bengi yango ba fréquence donc ils na ba fréquence oyo ezalaka na kati ya monde wana alors tangu mutu asalaka voyage wana la vivre ba expérience belé na kati wana na royaume très dimensionnel alors nde ba bengi voyage astral ezali voyage astral na mutu azali kosala yango pe même sur le plan physique et puis à modifier état de conscience na aibi kosalela ba corps mususu ezali voyage ba corps wana parce que mutazali na corps mutazali na 5 corps. Ah bon? Oui. Pourquoi c'était sur ba corps ango? Le corps tel que corps physique, tozali na corps imaginaire et puis tozali na corps oyo corps imaginaire et puis corps mental et puis corps reflet. Et puis na totalité et ça les 5 corps au mutu azalaka na yango même na corps imaginaire mutu ako sala déplacement ezali nature ya mutu et puis tout le monde a ça là même aza conscient même ataza conscient ça c'est le cas kazala akota na état modifié et puis au sala na voyage wana mais ils a mususu azo sala yango consciemment ils appellent mususu azo sala yango consciemment mais soko azo sala yango consciemment nde bazo benga penda voyage astral donc aza conscient ayebi ke a déplacer mais bino ni oso bosali kaka eloko moko donc c'est ça bosali ka eloko moko to na pe motuna o même maman langai Joyce Philo Matadi na kati ya Jubek molonga na pasteur Serge Matadi na toujours na kati ya Jubek nana tuna motuna même ye atuna nga déjà est-ce que mutali boma ye pe alotaka ndoto lokola biso nyonso alotaka na ndoto na aza normal to azaka la liboma esenge to yeba. Bon, Moutaliboma déjà oui, akolota randoto. Moutaliboma lota randoto parce qu'il y a être humain, ça va fonctionner le rôle être humain nous surtout. Mais sur le plan physique, azo nager na ba fréquence moko animalier. Zomona. Donc il y a une conscience pathologie de babenga kada zo sala suma moko izali normalité izali à bonne sensité de bat ba vivaka sala moko bato ba mona izali anormal zo mona izali ba fréquence o azali konager na yango pona nini bato ba mona ka ba yango bato ya maboma parce que Moutaliboma fréquence o yazali kozwa na fréquence o biso normal boto zali kozwa ezali différent yazali na ba azana ba fréquence moko ezali eza pena na C makasi hein eza inférieur makasi ba fréquence o yazali kozwa et puis na kati ya ba fréquence o yazali kozwa adindi penda za profond na kati ba fréquence na parce que même biso tout comme na ba fréquence même o bata maboma pe ba komara na yango na ndenge ni bango pe baza mais eza na marambe belé o moto asalaka o mona kete azo sala et puis tant asali yango amiebité nde yango ba bengi fréquence animalier état animal zo mona tant moto komi na sali ba action moko boye ba nini tout ça top se pose appel négatif après tant mo boye azongi conscient ezani mais ce que Moutaliboma nde atikali kaka na fréquence wana parce que cerveau na biso fonctionnera bongo esprit na biso fonctionnera bongo zo mona et chanza ka tona ba fréquence ou toujours après chaque instant toujours à la fréquence na esprit na biso mais toujours na ba fréquence ezali dominant na kati esprit na biso nde yango wana ni mutu ezolakisa ba comportement na biso soit bizaleli na biso zomona e différencier ba bizaleli na biso wana zalaka bo zomona mais ce que Moutaliboma adabe na fréquence moko bo azali ope ba mususu pe bazana yango mais sikoyo ekangamika esika na ezo bouger te mais ça siko profond
zomona aza na fréquence moko ya esprit démoniaque ba nyusa nde baza ko animer na ba biloko mo ndinga na bisumbu ba lokola banyama ba nyusa basala mambu quoi ya normalité siko aza na kati ya fréquence wana c'est pour cela no moni ozala kaka na forme na metant alali aza marambali boma na ezali le société ako vivre ba expérience lokola ndenge o vivaka ndenge o monaka nde pe azali komona parce que azali être aimé a fonctionner lokola motonyo surtout yepé tango alalaka ndomonaka nyimi super bongo subconscient na yepé bandi ko vivre ba expérience parce que mutalibo maza na esprit yo posa na esprit alors tant to là la esprit na biso de continuer ko vivre yepé esprit ne peut continuer ko vivre donc c'est ça zomo parce que au ko tangela biso ba sorti ya bato ba être humain est-ce que da bando to pesa pe na ba mo ba sorti bando to pezali ndoto ka ezala tam suppose la bogo ezala est-ce que ça pe na ba sorti ya bandoto oui bah sorti bandoto ezali par rapport ya ba fréquence ya beta ya ba zone hein les na oti ko ba pona simplifier ya ba pays oh mutazo quelque se retrouver ba pays ya ba esprit parce que tant tout là la bongo to kindaka na ba monde mutu na mutaza na ba monde na o yazali ko kede ndazo vivre be expérience wana mususu alalaki alali na fréquence où ezali ya colère ya esprit à colère mais tant où on va là a soigner déjà dans ba stress a sali ni méditation ni technique à méditation a ba préparer te ba l'accès te ni à préparer sommeil ni avant là tant alali de anding na kuta pe na ba démon somona a vivre au monde comme kolota bandoto bazobundana batu bani alota mandoto anding wana somona o palali alali na fréquence mo ezali positive qui a été dès que a préparé qui nani esprit nae a préparé qui voyage nae sommeil nae alors là l'autre tapé bandoto moko ya tranquillité ya harmonie ndemo na mutu so alali na l'autre qui ba ange buena zo mona parce qu'il a préparé qui sommeil nae a préparé sommeil nae et vivre pe ba expérience na esprit nae za na monde mo bo qui le vivre pe ba expérience a kuta na pekaka na ba esprit ya monde oyo ye alalaki na avant alala azalaki na yango esprit na ezaki connecté na yango ndebe expérience oyo ya ko vivre yango so mona rappel ba maman na biso kala banda opekisa biso bana totala ba film ya ba zombie te na bandi maître gege oyebi yango okomona maman ba te kotala film ya wana te omona mwana lali bona katkata butu na ndoto asutuka gangi na bona kanga na sandoto so ganga so loba mais miso na yeza ya kokanga mais mwana ngoko mona zaka la pongi azaka ko lala mais azolo baloba pas tam samo pas crier mazaka na ndoto wana sikeza na ko bani eza siko na sorti nini ana babenga yango somnambulisme somnambulisme ezali nde nini ezali état de la conscience ezali fonctionnement déjà ya esprit ya moto alors tangu moto azali kotala ba télé wana ezali ba programme mobimba azali kokotisa na kati ya esprit na ye ozomona na kati ya télé ezana makambo ebele même na éducation na biso tozwa yango na environnement même na télé ba biloko biso totalaka na média ozomona ba biloko biso totalaka na nani na biloko biso tomonaka na média yango wana mtesala quand même éducation na biso même ba comportement na biso eutaka partie ya biloko biso totala na télé même na environnement na biso ezali programme biso tokotsaka na kati ya esprit na biso yango ezali très important kotalaka biloko nini oyo kotalaka na misu na yo uzomona poso tali même ata biloko ebele totala ba film moko ya mindele ezaka bana mikete même mikolo bazali bongo yango na mto ya kosala comportement bato mona bato komi na elateli moko boye banusa eza mambo batalaka na ba télé même bazali komona na ba environnement uzomona parce que misu ezali canal mobimba oyo ezozwa ba information ezotia yango na kati ya esprit ya moto et puis esprit ya moto bando sala oyo kaka ezali na kati na ezali très important moto ayeba eloko nini azali koyoka pe eloko nini o azali komona ndenge ba mama ba ndeko kopekisa bana bongo bazaki na torte bazaki na raison lelo otala makambo o bana bazali kosala lelo na bana époque ana omona ke différence ezali parce que omona ke lelo ba téléphone ezali bana mikie lelo omona ke mwana mukia ozuzemi mwana mukia osala makambo boye même ata habillement pona nini o azali kotala nde esprit nezali kokopier esprit ya moto fonctionne ndenge wana c'est ça tango ezali na kati ya programme na ye tango ya lali
tanga ki na voyage wana et puis mutando sala marambo nde mutamona azokumba voiture parce que amona la voiture bo so amona na voiture ta l'autre voiture na ndoto na eta zomona tia l'autre voiture loti feti za marambo o ya vivra yango zomona ndenge mo pena mwana muketa ngo lali talaki ba film ya ba zombie et puis alali akomi komona ba zombie wana zomona izaba biloko ezali na kati ya esprit na ye na monaki après komi ko vivre ce ko ba réalité wana et komi pena ya vrai na physique boye ezali na yango azomona ka film mais na ndoto eza komi réalité parce que esprit était baka nani loko ezali faux na réalité te ndenge zotala bongo esprit zo zo vrai zomona na ndoto pe makambo e bando salemela yango wana alors bato bazali na ba poto na ba pays développé za bongo bana mike basasa bango ba technique ya méditation et esprit zomona ndeni ako préparer pe esprit na epona mbona ka biloko ndeni wana te ndeni ba kolongola bango ba programme ya mabe ekotaka na esprit zomona pa ke ba makambe belé bato basalaka ezali ba programme o ekotaka à partir à misu mamato ina ba sens na bango nde yango wana muta banda ko sala yango. Ok, maître Gegengo, on a ce qui m'appelle Lombango, Bisika Ezekiel Mutanjiri, Azalabia, maître Gegengo, Bakito comme Ngonga. Le bano ya suka pe conseil zopesa na baibalo takate na baiba makambo no solobi et comme la bana na bango pe comme la pe bango ba mikolo. Bon, tel que makambo lobi batu balotaka bando tote azali azana besoin bando ko vivre ba expérience wana ya bando to na monde wana ya ba voyage akangaka yango alors il faut balakisa e ba technique zomona ba la ndeni na ko préparer esprit na et puis tango bando kolala izape na ba monde oyo déjà to pesa ordre na kati ya esprit na bisikani na ko bando kenda ko zali positive avoir pe be expérience et ko fungola miso ba bengi perception extrasensorielle parce que izana miso wana zali pe ka ba sens na biso mutu mususu omoni azolo tape bando tote izara dans miso na mususu ya molimo ezali ya kokufa zomona mais bako pe ko fungola miso na soit ko bongisa miso na pa bazali komona nde batu muso mona ka muso ala leona na lota kibu ipa moni makambo aloti pe salemi za fonctionnement ya mutu fonctionner ndenge wana mais siko soki miso na wana ba sens na muso perception extra sensorielle na yo eza ko fonctionner te o bandolo tape bando tote zomona donc ça dit ezali mabe makasi po nini même na bandoki ata basali yo mabe atelo mo mabe ko komela moyo sani no yeba ezate zomona ok batu bazora be formation belé na bandoto zomona elo mo boita mususu ekomela salama mais déjà percevoir yango amoni yango a vivre yango ndeni ne kelekana ezana ba fête mususu elekana omona ki anva fête ane koma na batu ba otala biso na yo moko omona ki vivant autant mususu mais on se retrouver si wana au monde mais ici qu'on a Zambie dans la lota yango muta fonctionner ngana tout le monde a fonctionné bongo ya ba réalité oh ils a déjà parce que esprit na biso fonctionner bongo esprit na biso ko comme même na futur et vivre peu ba magamunyo sur ba réalité na ye et bombi yango na kati ya programme na cerveau tant magamunyo e comme salemi au monde y mo so fano mais si on a mona déjà boy dans d'autres mots peut-être ça va muké ou l'otara déjà donc esprit na biso ko même ata 20 ans d'avance et moni ba réalité wana nyoso to wana ozomona alors tant mutu oyo azali kolala azali kolota te ezali mabe pona nini dès que esprit na ezozala na nani na tranquillité za mabe pona nini bandoki bakoyi pe ko émettre e ba makambo ya mabe bato bazali ko sala ba pratique ezali négative nde ba benga bandoki hein na conscience na biso to yebi bongo bako ko émettre ba programme mabe bako même ata ko lokae ko kangae ko sala ba mamyo so sali négatif mais ye akoyeba na été tango ko lamuka aza na ekaka normal même ngambe belé ezali ko komela e ngonga na biso pene kim na lombango moi numéro ya contact na yo to kabola na boboto nyonso numéro ya contact na ngai ezali plus 243 89 927 3700 plus 243 89 920 3700. Okay. Même Facebook Nazali, Mwalim Gege, Motepela, et puis
mususu Facebook mususu ezali Gelor Yancine nazape sur WhatsApp. C'est ça. Ok, merci vraiment, merci na maître Guégué, nous avons biso peki litoi na émission na biso savoir plus. Voilà, nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission. Merci mingi na ceux qui étaient derrière la caméra. Moi-même Iguet Ntumba, l'appartement de la presse congolaise. Merci à vous mon coach privé Ezekiel Moutajir. Merci à ma copine Tongo Rachel Fa, la maman Géraldine Kuba na Bertin Toya. Ngala binoto kabona awa. En tout cas na Lionel Yundula, ça l'effort. Okutana presque moleke les bosso la malamu pour les cambo Italie rentrée scolaire à bana ngala noto kabana na système kaka ya douleur Adonai